Bonjour ou bonsoir balandi ya Vision Plus Télévision, bino banso bokozili baku ya kolanda entretien tokosala lelo na mwana mboka Mike Mukebayi concernant publication ya calendrier électoral mpe toyokaki bakotelaki na ndaku. Lelo tokozwa badétail bosolo etali makambo ya mwana mboka Mike Mukebayi. Mwana mboka Mike Mukebayi, bonjour et bienvenue. Mbote na yo mpe, ndeko. Alors nalobi lelo CENI élevé suspense a publié calendrier électoral, baélection ekosalema na décembre 2018. Réaction na en tant que mwana mboka eyali nini? Ngai nayebi te soki oyo otangi manaka wana to te. Manaka mobimba ekoloba te maponomi ekosalama na sanza ya 12 ya mobu ekoya, kasi kaka na manaka wana, soki ofungoli bakasa mosusu, babi te bacontrainte ezali, mabaku ezali. Soko mabaku wana balongoli yango te, maponomi ekosalama te. Bongo manaka yango ntina nini? Babi mabaku ezali, mabaku ya misolo, mabaku ya makambo oyo babengaka lokota français logistique, mituka, bapepo oyo ekokumbaka biloko ya maponomi, mabaku mosusu babengi mabaku ya mibeko. Sika yo opesi biso manaka, olobi te soko balongoli mabaku te. Bongo ni eloko nini etalisi biso te kobalonga mabaku? Napesa yo ndakisa moko awa tokosola na yo. Na mobu oyo ya 2007 17, banda libandela ya mobu, esengelaki te babimisa milioni 300 millions de dollars mpona kofinancer processus électoral, maponomi. Banda ebandela ya mobu te lelo, obandi na Sami Badibanga, oleki na Bino Tshibala, babimisi obe 70 millions de dollars ya pamba. Babimisi obe 70 millions de dollars ya pamba. Ntango ye nanga akoloba libaku ya misolo eyali, ntango Mende ye alobaki, oyoki atangi mabaku ya misolo, abi te misolo ezali, tokopesa CENI. Bokofélicité gouvernement Tshibala te, soni te, parce que communauté internationale etie ata eloko te oyo botutelaka tolo. Yango tokokenda no malembe. Soki misolo ezali te, tokosenga te communauté internationale apesa misolo. Eloko ya liboso esenge ete bao bakokamba mboka bandima te misolo ezali te, bango bakoyangana. Bon, communauté internationale ya kosalisa bango boni? Yo kobela, bakotuna okobela, nakobela te, bomonganga kosalisa boni? Babi panzi ekosala mpasi, obi na monganga te, panzi te, ngai na nanga malamu. Bango bakondima te ke baa na mpasi, bakondima te te misolo ezali te. Mais tondima mpe mwana mboka nanga mpasi so bobwakisi calendrier oyo ekozala quatrième fois. Bobwaka calendrier. Ndeko, tunani ye moko nanga. Yango na bitondima ye moke. Alobi boye, eloko oyo abengi contrainte, oyo tokoki kobenga alinga ya mabaku, yebisa ye biyano mpo na kolonga mabaku wana ekoya mokoni, mpo oyeba soki manaka na ye kosalama to te. Esengeli koyeba soko mabaku wana ekolongwa mokolo nini, mabaku ya misolo, mabaku ya pepo. Ntango tokoswano awa, nayebisi yo te na Kananga kuna na Kasai, esika bakosaka enrôlement, esengelaki te bafongola bandako mpo na maponomi, mpo na enrôlement, bafongola yango 600, soko makanisi nange ebungami te, 822 bureau ya enrôlement. Ntango tokoswano awa, bafongoli be 300, 515 efongwami te. 515 bureau de vote efongwami te te lelo. Yo ndenge totemi na yo boye, kende koluka nanga soki olongwa awa, tuna nanga enrôlement na Kasai ekosia mokoni. Motuna ya kotuna yo, esengeli batuna ye malamu malamu. Olobi enrôlement na Kasai ekosia moko nini? Nanga ayebi te. Ebongo sika yo bate nanga abimisi manaka te, batie bango molunge, batie Kabila molunge eleki mingi, abi mpo te tokosani bango, tobwaka mwa manaka wana, ebongo bato batika biso. Ntango tokokóma na sanza ya 4 to ya 5 to ya 8 ya mobu ekoya, toyebisi bango: bomoni kuna na Kasai ezwi mikolo ebele koleka te. Sika tosala mapono misu na mobu oyo na 2018 ekokoka te, tokenda na 2019. Mayele na bango yango wana. Mwana mboka Daniel Mukebayi, Mike Mukebayi, Mike Mukebayi, nakotuna question etali plan d'action ya PS, Parti socialiste, oyo mwana mboka Daniel Mwanante bazali secrétaire général. Alobi makambo moto wana te, kotunanga makambo moto wana te. Bato bo baa bato mo kilikili epai akendaka eyebani te. Oyo ngai na ya kotanga nkombo moto, kopesa nga, kotuna ngai ye te. Oyoki ngai? Kotuna nga makambo oyo te. Bato bazanga nzela, epai akendaka eyebani te. Oyo akolobisa nga nkombo na ye na monoko na ngai, nayebi ye te. Mike Mukebayi, tokaki ndako na yo eyalaki attaqué. Kosalema, mais lobi Fidel Babala na Top Congo alobaki ke bato bakolobaka transition sa Kabila, bazolobaka makanisi na bango, ekosalema ndenge nini? Mais unité oyo mpe ekosalema ndenge nini aussi longtemps ke bato mosusu bazali na makanisi ya transition sans Kabila? Mais Fidel Babala alobi wana eza makanisi ya pamba. Omoni, ntango biso tolobaka, biso bato tokokamba bato, tokotalaka moto. Moto atalaka mwa moto atali anga, alobi na kokóma député, lobi na kokóma songolo, na kokóma. Peuple atalaka te, peuple ana pasi. Ntango okoba unité ya opposition wana, tokoki kobetabeta monoko wana likolo, kingandi aka alobi boye, songola aloki boye, peuple asa alembi. Unité opposition, peuple moto akosala yango. Moto akokata likambo wana bokotuna ya transition sans Kabila, peuple moto akokata yango. Bakotuna na lokota ya français lokola batangi bakelasi mingi, bakotuna bengo transition sans Kabila bakosala yango na mécanisme nini? Nakotuna yo, ntango Kabila atiaka mobeko na ye na janvier 2015, azongaka nsima na mode d'emploi nini? Nani azongisaka ye nsima? Azongaka nsima mobeko moko ekomaka te. So batie mobeko na Assemblée nationale, emati na Sénat, so bato bakiti na balabala, bon, Kabila alongola mobeko wana. Ntango moto emataka na balabala, Kabila azongaka nsima. Mode d'emploi yango bokoluka yango, basi batalisa bino yango, bokoluka batalisa bino yango mbala mibale, yango mbala mibale mpe ya suka ekoya yango wana. Eza mauvaise interprétation te, article wana 60? Article moko te koloba wana eyali kanda ya bana mboka esekomi na suka. Article 64 eza pole, ekoloba nyonso. Article 64 ebi soki moto moko azwi bokonzi to akomi kosalela yango na nzela ya mabe, esengeli bayeba mboka batelema. Bango bakamati bake na molongo ya mibale, kasi molongo ya mibale elobi te bato bakosala mobulu na bokonzi oyo eza na nzela ya mibeko bakokangama. Ebongo bokonzi ya Kabila yesu na nzela ya mibeko? Kabila jamais aloba kotikala na te. Natuni awa. Natuni yo, jamais aloba kotikala na pouvoir. Sika nde toswane boye, bokonzi yesu na nzela ya mibeko. Sika nde tovandi no boye, ntango balobi te te esika moko mobeko ekomi te kakozela maponomi esalema. Mobeko wana botanga yango mabe. Mobeko wana elobi boye: okozala na bokonzi jusqu'à l'installation du président élu. Elingi koloba boye, ntango yo ozozela oyo baponaki azali, soko baponaki azali te, mobeko wana yo moko osobuki yango. Kabila buka mobeko. Balobi te azela jusqu'à l'installation du président à élire, balobi président élu. Elingi oyo bato oso osalisaki maponomi. Soki osalisi maponomi te, président élu aza te, yo moko obuki mobeko wana. Kabila abuka mobeko wana oyo bino botangaka wana. Nasepelaka mingi moto moko alobaka abi ya likambo ya mibeko te mpo na kotanga eloko wana, ya likambo ya lokota ya français. Balobi président élu jusqu'à l'installation. Bongo président élu sikoyo azali wa? Bato ya lokuta ya kanyaka mayele, babebisa mayele. So okoma osalela mayele na bondoki, okoma osala mayele mpo na kanyaka, yo obanzi mayele esu na moto, mayele ya kanyaka. Ata yo ndenge oya boye, okoloba malamu. Sikoyo soki oke na ngambo na bango, bakomisi yo zoba, mpo bakopesa okanyaka. Batindi yo, babi kende oloba eloko wana eza mwindo, yo bi namoni mpe babiloba eza mwindo. Eloko esalamaka yango wana, mayele yana likambo te. Balobi na lokota ya français: "Science sans conscience n'est que ruine de l'âme." Kuna na kana bango ezali science sans conscience. Mwana mboka Mike Mukebayi, tokaki batakaki ndako na elaki boni boni? Bon, mokolo eleki mwa mikolo mibale misato awa, nalamuki na ntongo, mama koto moto aye kolamwisa nga bi: "Papa, lamuka, lamuka kotala." Namuki, natali, mpo ndako eza ya étage. Atali, aye kolakisa nga basukumi ekuke, porte basukumi. Kasi ekuke yango batia eza na esika ya mwana fungola mpe na kumba mibale ya kokanga. Mwana fungola ebukani. Soki okumba wana ezalaki te, me bato wana bakoti na ndako. Nakiti, nabimi, na bandi otala na lopango, mpo lopango wana nakanga moyibi. Naketi epai baninga, natuni, natali moto akɔtaki. Ntango nazongi, naye kotala liboso na ekuke oyo ya monene mpo na kokɔta lopango, namoni ete bakangi, bakati kanga moyibi mobimba wana. Ndenge bato wana bakataki kanga moyibi esika wana nde bakoteli wana. Ntango na bandi obwaka mwa mbela na baninga langa pembeni, batuna, natuna bango so bamonaki mwa likambo moko te ya mwa kokoso boye na butu. Nde elenge moko tokangama ne lopango aye koyebisa nga bi te nga azongaki awa na ngonga 3 ya ntongo, na 3 heures du matin, nde nayoki bato bakoswala na kati ya lopango na yo. Kasi lokola yo moko omesana kovanda na baninga na yo te, ngonga mosika ya butu koswala na bango, nde nga nabanzaki te ovandi na baninga na yo. Nde likambo yango nde elekaki, nde yango wana. Esimbaki la polusu? Bato bayebisa nga nakende, kasi nayebi te so mpe nake koyebisa bango baosani. Baosala mosala. Ah, ndeko, tika, baosala eloko te. Nayebisi yo, baosala mosala te, baosala te, tika na yo. Biso ndenge toya boye na bayimboka, nde toya boye, moto abatela biso ya Nkolo. Soki olandi ndenge mikili mosusu etambola te, bakonzi bakosala mosala, moto ekobatela bato, mbe tosi tokufa. Yo kodute na mosala la pulusu ya Congo? Ndeko, tika naloba makambo mosusu. La pulusu, nandimaka bayimboka oyo bazali kuna na kati. Ebongo ntango bakofuta moto 40 000, 50 000 francs, asala mosani oyokoya bango maa te. Bandeko wana 40 000, 50 000 francs, eh? Te, tika bandeko wana. Mpe ntango nakokenda nango kuna kofunda, eyali bango te, baoyo ya likolo bayi politike. Botikani, moto wana atungisaka biso, bokende koluka makambo nini epai na ye. Soki akozwa likama, azwa likama, ekozala esengo na bango te. Soki nazwi likama boye te, yo bandi nini? Si bakosepela, bamela kopo te. Soki nazwi likama, nayebi yango te, eh? Nayebi yango. Totondi yo botondi, mwana mboka Mike Mukebayi. Lelo calendrier électoral wana.